yoka bomonate biloko boye bomonate bapase ya boye bomonate toloba o toloba te bomonate biloko boye bomonate bapase ya boye bomonate toloba o toloba te yeah bayaya banchofa Ezaya solo number 1 ezakaka moko Yolanda chaque jour bolandelanga magazine ezaya solo information nyonso bokozwa yango epa ya yemei prêtre sacré Wejulu nalobi bien sacré Wejulu magazine ezaya solo nga nakolanda magazine ezaya solo toleka mbote na bino baso bandeko balanzi ya magazine ezaya solo esengo etonti na ngambo na biso pamba te nzambe asali biso ngolu ya kokuta na lisusu na bino mokolo ya lelo na nzela ba etando ike na bino tokofongola basango na biso mokolo ya lelo mpo na koyebisa bino ete 23 postes ministériels ezali kotia mwa nungu kuna na plateforme ya cash tolanda ba détail na commentaire ya Platini Sadisa. Ezaya solo coalition FCCP cash basala qui partage ya ba ministère FCC azwaki 62 pe cash nangabo na 23 kasi ekomi tango cash akabola na ba partenaire na ye gato to pe ba ministère kaka ndenge balobaka mbutu na yebisa bino INC a 50% pe IDPS a boyi toko senga na bino ba partenaire ya cash tango bozo kosala boye eza malamu te population aza kotala bino le peuple d'abord oyo kondo Etienne Tshisekedi azalaki koloba tango nyonso ezalaki ya kowelela te pardon to sengi na bino bosolola na kimia nyonso poto tonga Congo fort ini kaka ndenge hymne national na biso eloba eza ya solo. Ministre mwana mboka Sylvestre Ilukamba ayambaki di délégation ya FCC na cash tolanda ba détail na micro ya Sagesse Mabiala. Ezaya solo mokolo ya lelo le premier ministre Sylvestre Ilukamba ayebaki koyamba ba délégation ya FCCP ya cash au cours ya masolo na bango ayebaki koloba ete akosala gouvernement na ye na écoute ya peuple pe na service ya peuple après sima ya masolo ayebaki kopesa les deux coordonnateurs Nemi Mwilania pe Jean-Marc Kabundu ba document oyo ezali kolobela fil conducteur pour na maye etali ba poste ministériel toyoka bango mibale ba coordonnateur nde balobaki liboso ya magazine ezaya solo cash. Donc c'est ça le réalisme en politique. Donc dire que nous allons inventer d'autres personnes en dehors du cash, moi je retiens mon souffle. Je pense que ça ne sera pas à moi de répondre. L'autorité morale de cash est là, c'est le chef de l'État. Ce qui me concerne, c'est les consultations que j'ai déjà entamées au niveau du cash. Tout se passe bien et que dans le tout prochain jour, vous aurez la liste au Premier ministre. Et aujourd'hui, il était question justement pour lui d'ouvrir ces consultations dans le cadre de cette légitimité parlementaire que nous avons faite. Alors, est-ce qu'on pourrait être optimiste par rapport à son chronogramme? Il vient de... Esengali koyeba ete objectif na ye Premier ministre Sylvestre Ilukamba ezali ete ya kokomisa peuple congolais le plus haut pe ya komene vie ya ba congolais malamu. Ezaya solo.
Solo epesi baimboka nyonso ndingisa ya kosolola na bakonzi na nzela ya telefone ozali na posa ya kopesa ba difficulté o bozali kokuta nango na ba quartier ba commune avenue to pe bisika bovandi bosala kaka nde baninga bazali kosala bobenga juste na ba numéro na biso ezali affiché bosa poste téléviseur na bino en tout cas préoccupation na bino ekokoma mobimba epai ya bakonzi. Allô? Allô? Allô, papa, bonjour. Bonjour, papa. Nga papa Olivier. Papa Olivier, oui, papa Olivier. Na bengi na Kasavu na veni Banania. Ah, Banania. Banania. Oui. Papa, nazota la bino na TV na magazine za solo. Nazomona wanjemo ozola sa mikolo wemsa. Est-ce que moi za te bo sa bande kwana bakota pe côté na biso na Kasavu mufule za makasi. Papa. D'accord, na kotinda na osolo na DG ya onje wemsa sake ojule mungu. Allô? Allô papa na papa. Osolo na DG po baluka moyeni ba ko taper na commune ya Kasavu kuna. Merci papa, pour moi websa DG ya bino ya osolo na DG wemsa, ce qui moi ezala basunga biso ba ko taper côté na biso côté ba tala biso côté ba ne ba Kasavu parce que D'accord, d'accord. Allô? Oui, bonjour. Bonjour. On a un magazine de solo? Oui, papa, magazine de solo. Na bengi bino vraiment pour la bisoba na veya asi teze information sur les solo teze le kota tout le monde a mon nom mais c'est biso pété. Ye mo pe coach bengi pe place le mamu ya démission et qui pété mais tout le monde a mon teze ba te match de la solution moi zo pesa matin tayo niveau bo vérifier sur information bo bon papa de kio mais coach comment il bengazande ba information na yango aza démissionné na équipe nationale dans la vite azana bon vite nanu dozuna confirmation na penalty mais na équipe nationale nde aza a démissionné mukolo ya lelo. Allô? Oui. Allô, bonjour, Sandeko, bonjour. Bonjour. Bote, papa. Wana nazali na journal Eza Solo? Oui, Eza Solo, magazine Eza Solo. Na bengi bino parce que makamezo tambola malamu te. Ena pesa information yo bakontiba yo bana mpezo tambola parce que banda balaki biso gouvernement ebimati sikoyo gouvernement ezobimate yebi te bientôt la rentrée scolaire mpo na classe ya bana tokosala ndenge tokosuka ndenge nini biso baparent ekole yango leta oyo toekozisa bana mpo bana badanga tozoyeba yango te ti sikoyo baekole nyonso bazoloba kaka kosomba uniforme ifo sala bo tozoyeba te eza ndenge nini gouvernement ti sikoyo ezobima te ezela ngambo exte ezela ngambo ya kashi na biso ese baza kolika nini tozoyeba te biso population tozoyeba te ana bengi bino nazo na commune limete na quartier Salongo. D'accord, papa. D'accord, papa. Merci. D'accord. Eza solo wana bouta kibongo koyoka ba appel ya bandeko oyo bazali na posa ya lisungi à travers ba konti ya mboka ba bengi kaka na ba numéro na biso juste o ezali affiché le so poste téléviseur na bino kaka ndete yebisa kibino na bandeli ozali na posa basunga yo difficulté ya courant ya mai érosion topé biloko mususu mingi insécurité boko bakaka kobenga na ba numéro na biso en tout cas préoccupation na bino e kokomela ba konti bosala kaka nde baninga bazali kosala. Ozali na pose ya kosomba tope kote kalopango na yo na kimia pe na sécurité agence Imomiel eye na idéologie nango ya bobangi. Ozali na pose ya kote ka tope kosomba lopango na yo na kimia pe na sécurité agence Imomiel eye wana po na bino tolanda ba détail na commentaire oyo. Fini mambu ya
olelaka makambo ya lopango o ngai lopango na nga bayibi o babotolinga mikanda to mpe kolanda bakomisionnaire ya zingazinga mpo na kotambwisa o likolo koluka lupango botuna ngai nini. Agence Imo Miel eye na vente et achat. Ozali na posa kosomba lopango na yo na assurance nyonso. Komi tungisa lisusu te, kolela na lisusu te po na Agence Imo Miel eye na idéologie ya sika ya koteka mapango pe ya kosomba na kimia pe na assurance nyonso. Agence Imo Miel tozosala mosala immobilier toteka bandako partout. Kisasa mobima. N'importe quelle parcelle, vous avez le pan on a eu et tout là et tega maraté, on peut savoir comme si le mongo pour avoir des difficultés au tega. Ah ouais, ce n'est pas une question de solo li, de tega more rapide. Particularité, ah oui, pas une question d'aller de biso que tega quand le pan on est sur les mécanismes malamuté. Donc ce que vous tega le pan on a eu, voyez pas une biso, checker à mon anneau, ceux qui mécanismes c'est pour comme ça, pour comme ici, parce que ah ouais, ils allaient sécurité. Nous sommes pas si confiance dans quatre agences où il ne va jamais décider. Ah, bien sûr qui parle. N'importe quelle parcelle, n'importe quel prix, vous voyez, le seul moussala de côté quand même. Ah, la sécurité ça. Bino batu bokwa kambongo na bino na bagence ya foin oyo enyokola bino kaka kolanda makambo ya mapango tope ya mikanda fini. Ozali na posa kosomba lopango tope ya koteka benga na ba numéro oyo 089 80 74 757 085 11 99 964 099 94 73 934. Yo moko kende inde moto kutu akosenga mbonga makolo azalite na avenue Kasavubu numéro 8 na quartier Lubumbashi na commune kaka ya Kasavubu. Référence rond-point Mariano. Kunande okozala mobimba na makambu etali koteka pe kosomba mapango eza ya solo. Village Kinshasa ebengisi ba vacancière pe ba vacancier nyonso na staff nango ya festival Kolomboka. Grace Bunda azalaki kuna na compte ya magazine eza ya solo. Eza ya solo Kermesse Village Kinshasa eye na idéologie ya makambo ya sika pendant ba vacances oyo festival Kolomboka ozali na posa koyoka musique ya kitoko ndule mabina komitungisa lisusu te ba concert ya ndenge na ndenge eza kobeta makuna na festival Kolomboka yoka komitungisa te keba na bikenda kenda na yo kaka kofanda esika o esengeli po na yo ba responsable ba couple pe ba jeune marié Kermesse Village Kinshasa eza wana po na bino. J'invite deux danseurs, surtout les danseurs individuels parce que je suis déjà un grand danseur à l'époque. Il y en a un qui festival l'autre n'a organisé ici la beauté dynamique et surtout ça la festival ici la beauté. J'invite les danseurs à s'inscrire massivement. Pour un festival, il y a un concours à danse. Tout plus de 2 millions de francs congolais à gagner. Donc, Tolingi, les jeunes bases à les belés. Donc, pour s'inscrire, c'est compliqué. Au commun, on a un message dans WhatsApp au Tindi. Tous les groupe, nani to enregistré, tu peux sur date la présélection ici. Il y a compliqué. Les concours, il y a un groupe, on a individuel. Esoki kaka wana te esengeli na bino nyonso boyeba ba participants nyonso oyo bako participer na concours de danse et surtout ba gagnant prime ezali ya plus de 2 millions de francs congolais eza ya solo. Papa na ye bokulaka mama na ye kumu bakoyanga na yuyu po esomya libiza ngana beli banga motemezala tasandu. Oui, tous allés à un village Kinshasa, un festival Kolomboka, on a couloir Madiakoko et pas yo boyo kuta samedi le 10. Bibala musique, cours de grands, je dis bien cours de grands, les ancêtres des Molokai.
nde bakozala awa avec ba Stella Homo, avec ba London Kapangala, sans oublier ndenge ta mopanzi ndenge omoni donc guitare kitoko ezoyoka ndenge ozoka ba son wana Santa Fe de Molokai. Ils sont trop donc restreint donc tokutani awa les 10 samedi tokutana awa na village et pas yo boyokuta bibala musique à cour des grands tozana bino awa moto azanga te to bengisi ba vacanciers nyonso baya ba bikiliste nyonso bakiti na mboka baya awa na Madiakoko donc bino mo boyebi matonge ebukani kalamu ebukani e Kinshasa ekwei donc oya kozanga na yebita kozanga histoire mnene ya noyo kwa. Église BFC bazali kolengela mobange na culte ya matondo o babengi na lopoto action de grâce mokolo ya dimanche le 11/8 tolanda ba détail na élément oyo. Kabamon mwana ya Kinshasa pe ya Congo Brazzaville yokelanga eloko oyo paroisse ya CBFC Lisala ebengisi bino na kite ya matondo biso tolobi mon œuvre est pour le roi biso tolobi tokopesa ba action na biso de grâce o ezali ko honorer le Seigneur tous les cas qui ne va taper belé tout le monde peut m'accompagner malamu bien sûr mais il y a ma bébé zalaki yangwana tolokani année par année il y a kotonda nza mukolo ya dimanche 11 oyo ete tokoya po ete totonda nzambe ndenge mama lobi ete tokanisa bolamu na nzambe bokanisa bolamu na nzambe et puis Psaume 103 mokolo ya dimanche 11 août 2019 kuna na paroisse ya CBFC Lisala otuninga ezwami wapi ezwami nango mosika te awa kaka na ville province ya Kinshasa na commune ya Kasavubu na Kasavubu juste na rond-point force. Là, il y a une église très connue, Rond-Point Force na Gambela, na Kasavubu, le 11 août à 8h, dimanche, Matondo CBFC Lisala. Ngi bato nyonso bana na nzambe nyonso bana na Matondo. Toya kotonda nzambe oya bateli biso mbula mobimba. Soki oye wana okomona paroisse ya CBFC Lisala e kosala makaka liboso ya paroisse na bango. Bana na ngonga 9 juste kino na ngonga 12 juste nde ozawana basengi na bino bana ya CBFC nyonso boya na mabonza na bino boya kobonzela nzambe po babongisa etonga topenda ku ya nzambe biso esi tozali Tekabawa, Tekabamon, bongo yebake animation ekosimama na bakoral nyonso ya CBFC Lisala. Le révérend pasteur Wassa Azawana pona yo mobimba. Mwana ya Kasavubu, mwana ya Kinshasa, mwana ya Bandali, yaka moko ya dimanche oyo. Aboye, ngai, nazanga to! Révérend apôtre Bovik Esaya Mokambia communauté Mirena bazali kolengela mobange na 6e édition en triple action. Aris Lukusu a signé reportage. Baye! Ban na nzambe nyonso, botu na ngai nini? Communauté Mirena balengeli 6e édition oyo na impact ya makasi en triple action eza ya kobeba elongo na couple patriarche Bovik Esaya babongisi biloko misato ya liboso conférence oyo ekobanda bongo mokolo ya lundi le 26 au vendredi le 30 août 2019 na ngonga ya 8h30 à 12h30 oyo ezali na likambo to petem na yango les problèmes qui font couler de larmes dans la paternité de Dieu. Et bongo ya mibale
convention oyo ekobanda kaka mokolo ya lundi le 26 août au dimanche le 1er septembre na ngonga ya 17h30 à 19h45. Yango pe ezali na thème na yango Jésus-Christ, vrai aliment qui ne perd pas sa saveur. Et bongo ordination ya suka mokolo ya le 31 août 2019 de 8h30 à 12h45. Yoka mama na likambo na yango la problématique de la consécration. Tiki kaka wana te yoka basali ya nzambe ya nguya oyo bakozala wana pona 6e édition ya liboso évangéliste Kiziamina Kibila na ngambo mosusu apôtre Don Paul, patriarche Josué, bishop Élisée, abbé Mani, pasteur Angèle Boto, bishop Pierre, P. apôtre Paul Boanga. Bana kiseso yolonga ba masina lemba matete pe ba commune mususu bozanga te boya ebele bozali kotuna ngai communauté mirena yango ezwami wapi ezali nango esika ya kolukaluka te yoka kende kaka na lombango kuna na commune ya Kisenso na quartier Révolution avenue Sasa numéro 52 référence espace Vita Imana kuna nde okokuta makambo ya sikisiki. Mathieu Matondo bazali kolengela mobange na 3 grandes soirées ya prophétique pe de délivrance tolanda ba détail na commentaire ya elema oyo. Kopesa mana ye moko moto na nzambe le révérend prophète Mathieu Matondo bakisela lisusu l'homme selon son cœur. Et bongo bozali kotuna ngai église prophétique mission de l'éternel yango ezwami wapi ezali nango esika kolukaluka te yoka kimakaka na lombango na avenue Kanza numéro 12 quartier Ngomba kuna na commune ya Kisenso référence entrée Kisenso 1. 9 ezali toza na célébration moko makasha wa célébration makasi campagne ya makasi na oyo nzamba talisi prophète na sala campagne wana atozo tambola te nazobenga yo atozo mona te yaka to ana nzamba tikota akota likambo na yo nebike bisike zwa miyo otamboli bisike bele partout okena hôpital okena beglise bele ozu solution te ngana bengisho eza rendez-vous moko kolemba te yaka kozanga te mama yaka nzambe oyanga akosala quelque chose na vie. J'espère bozolanda bilili bozomona bata ba témoigner bazo témoigner makambo nzambe aosala bango yaka yo moko omona kimena meso nzambe na biso akozangisa te kosala quelque chose na vie na yo. Révérend pasteur Bumba Musala a expliqué ki bana nzambe nyonso na micro ya magazine Eza ya solo. Apesi bandeko nyonso mbote na kombo na kolo Yesu kimia na nzambe ezala bino mabota ndeko bozobela kolo abikisa bino ngai pasteur Bumba Musala ya église de Dieu véritable sur la terre. Dieu véritable c'est Jésus-Christ. Voilà bandeko nazote ya ke misala malamu bolamo to sala katem na biso eloba kana miso na nzambe be ganga kana miso na nzambe ndeko zolanda ngai oza wana tala awa na tango oyo bazoloba calamité bazonome gouvernement ba PDG ba komima ministre bato ndenge na ndenge eloko nini yozo sala na tango ba longoli yo oza wana te nini yo sala pona nzambe otondisa ba immeuble bandako eza pona yo lobi okufi otiki yango mais nini yo sali pona nzambe ndeko molingami sikona zolinga na yebisa yo ke église en Zambé à solo, église de Dieu véritable, c'est la terre, autres autres, il y a vérité, vérité c'est le ban en Zambé, vérité c'est lié au Christ, yeso biso to sangisa na makambo mkilote, église yango ezali wa na commune Ngalema na Binza Delvo justement eza wa référence na maya zero quartier Jolo Binza, maya zero ezali ngamo ya sanga mamba, Verkis ngamo ezali top Delvo na se wana et puis même une moto et compte à la place wana te. Nzela moto ezate nzela velu même tu ekota la te mais
population ya ngaliema eza mingi koto na biso boye na kanlu bandeko totongeli nzambe église wana ozomona munene wana bongo tozonga tosomba de parcelles ekangami wana bazotekela biso église efungwa maso munene makasi pe église yango tozotonga ndenge ozomona wana ndeko molingami contribution na yo misolo na yo ekosunga po ete mosala na nzambe ekende liboso be tosomba mapango wana sala likambo esepelisa nzambe nzambe akosepelisa yo nayebi te baproblème oza nango me soki okocontribue attention nazo balobiko ya masumu na église nzambe asolo eza ofele lobiko malade ofele mais tozosenga mpo na yo ocontribue mpo na mosala na nzambe nzambe akopambola yo. David Yampanya azali kobengisa bana nzambe nyonso baya komeka nzambe na ye na ba culte na ye ya délivrance. Tolanda ba détail na commentaire ya élément ya Torres Atibu. Tokomi na mposa tika biso elembo. L'homme de Tikotak, prophète David Yampani Mokambia, église mission prophétique pour la libération des âmes, abengisi moto nyonso oya komeka nzambe na ye kaka nde Biblia elobaka. Si ton Dieu est mort, essaye le mien. Alors, moto nzambe prophète David Yampani azobengisa yo oyo okangama na chômage, oza na mbasu, maladie incurable, yaka omeka nzambe na ye. Pokono ezomumela na nzoto nzoka solution ezaka zinga yoka. Mokolo ya lundi na ngonga ya 15h30 à 20h30, mardi na 15h30 à 20h30 et bongo mokolo ya jeudi na 15h30 à 20h30 wana nde mokolo ya baculte elekaka kuna na église mission prophétique pour la libération des âmes et bongo mokolo na samedi nde mokolo oyo moto na nzambe ayambaka moto nyonso oyo azalaka na posa ya kokutana na ye de 7h à 17h. Kapé témoignage ya bato oyo bayaki komeka nzambe ya prophète David Yampanya. Oyo ayaki na lobo ye mutu oyo nga na resultati ye mutu wana te apeminga na 14 et pourtant prophète ayaki nga ti 14 solution ekomona. Oyo kapé lisakoli ya sikisiki na monoko ya le prophète David Yampanya. Bozeli kotuna ngai église yango ezwami wapi ezali nango esika ya koluka te kima kaka na Lombango na commune ya Matete na quartier Lokele 1 numéro 4 bis référence école Baumbu kuna nde okozala mobimba ebongo obengi pe na ba numéro oyo 089 59 35 114 wana okozwa moto na nzambe ye mo ONG UEMSA ezali kosala misala kitoko na cadre kaka ya assainissement topekini bopeto pona ko soutenir mwana mboka Gentini Ngobila tolanda bango na élément oyo. Fini likambo ya bosoto na ville na biso ya Kinshasa ONG UEMSA na bokambami ya mwana mboka Sacré Wejulu Emungu na initiative ya gouverneur de la ville Gentini Ngobila na cadre kaka ya kozongisa kino label kolongola bosoto nyonso oyo ezali na babalabala basuki kaka wana te bazokota tina baparcelle na biso pona kaka kolokota pe kokombola bosoto nyonso oyo ebota bakutu na nsima ya ndako. Mosazali pona kosunga bango afin que ville ya Kinshasa en général en particulier Tchangu c'est la très bas poubelle de gauche à droite les grands acteurs pour permettre à ce que moto nyonso aboki aye aza rappel na ifabo quelque part aboki wana ya biso bitu regoyer les récupérer ngo pour un endroit approprié. Pourquoi j'ai fait l'appel au gouverneur Gentini Ngobila de pouvoir bien voir cette affaire. Boyende ezalaka longonya mingi na mwana mboka Sacré Wejulu Emungu
pona makanisi kitoko oyo bozwi na cadre kaka ya assainissement na ville na biso ya Kinshasa po bosoto elekaki penza mingi eza ya solo. Na sport esengeli na biso toyeba ete coach Florent Ibenge a confirmaki démission na ye na Léopard. Tolanda ba détail na commentaire ya Meshak Mbenza. Florent Ibenge Ikwange Oyo azalaki nommé na août 2014 à la tête de l'équipe nationale congolaise a confirmé bongo démission na ye lelo mercredi 7 août 2019 et puis le président de la Fédération congolaise de football association FECOFA en sigle kuna na siège de l'instance nationale de football et puis a Sukisaki bongote a remercié Banave Agnoso Pambate grâce na Bangonde et Salaki à côté équipe nationale et ça et à solo. Je suis venu le voir pour lui faire part de mon envie et de ma décision de prendre du recul de l'équipe nationale de la RDC. Na page rose na biso ya ko souhaiter joyeux anniversaire na mwana mboka Grâce Bingo oyo Nzambe asali ngolu abakisi mobu moko na bamvula na e joyeux anniversaire Grâce tikete kimia pe esengo na tata Nzambe eko baka kozala likolo ya bomoi na yo. To boucler complètement parce qu'on a besoin de lelo. Merci na confiance un peu fidélité au beau pesa kibiso matondi mingi na Nzambe tata. Merci na mwana mboka sacré wejulu et mungu. Coordination et Simba Makabongo pa Jano Osongo. Arnaud Lutumba Akeloba réalisation et magazine Eza ya solo. Na sima caméra tozalaki na Torres Atibu accompagné na Meshak Mbenza. Na ngambo ya machine tozalaki na Charles Deliteka elongo na Rodrigue Wawa. Kimia pe esengola tata Nzambe eko kaka kobila o mabota na bino biso na bino tokutani na mikolo ezali koya Mwana Nzambe English